Biso ba congolais tolala nde susu te, otango tolalaki balalaki biso. Mbemba vraiment, c'est comme un terroriste là. Bayaka kaka oyo binga aza bien, nakosala boye, nakosala boye, mais malgré tosala bamanevre nyonso wana pour que wapisone mwana na ye. Mande komi na suka sika osala nini? Ya lokola omemi zemi tititititi 9 mois, olobaka obota so eza te. Bonjour bandeko na nga nyonso, mes frères, mes sœurs congolais, tala, restez connecté, kozape te, oyo bomoko ya mboka, site mibale te, kaka moko. Constitution tovotaka ensemble eza respecté. Mais ye aza kona imposteur, ils sont très magoulins de osati nyonso ya bato oyo basalisali bazosala, baza trop malin. Bango moko bazonga balingai baboyekute yango, ye bato bakufi mpo nango, bango moko bazorespecte no constitution yango. Tu vois pas que c'est drôle? Azo respecte te, bazo reconnaître mpe te ke pouvoir mpe komi. Donc bato barespectaka constitution bazalaka bato moko boye, baza ya mayele. Mayele ya bato na biso oyo eza ya mabe. Dele esi eleki, pouvoir eza illégitime. Normalement eza no respect ya constitution. Gafa liboso barespectaki calendrier te na baprocédure nyonso ndenge kozala ke obandi nano na préparation ya bafichier électoral ti tokoma makambo mosusu. Mais par contre bango basali bango te. Bien sûr que constitution ngo bavotaki, il faut tenir compte na moment nini, ata nini, puisque il y avait mélange ya bagroupe rebelle ezalaki pour que baéténue mokati rébellion mambo ebele. Yango moni bameke kosala toutes partie prenante bayaki pour que bameka kosala nini. Bomoko ya mboka oyo. Bomoko ya mboka. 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 Kitoko. Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Elenkano. Papopi moto kibala alobi botalaka bomoko ya mboka. Merci. Ngai etake congolais né au Congo, na baréalité nayebi ya bato oyo sitele nga wana na vie na ngai, naza na motu nazomona te ke après azala na trône ya présidence mpona mboka na biso, puisque esaleli yaka nani ya Kamere. En tout cas nasepaka nango te, motu nyonso ayebi façon na ye. Ngwanda mema tokiva ye mabe ebele, nayebi te apport nini ya nouveau akomemela biso oyo ekoconvaincre biso. Lui, n'en parlons même pas. Ye aza na administration géopolitique, il est trop tendancieux, aza na baparti pris, n'en parlons même pas. Mpona ye Bemba, lui là, il est trop absolu. Alors bagere ya bakonzi ya bongo, biso tolingaka susu te. Tant que yo vrai congolaise, ozosenga nani ya dirige parmi baprésident oyo: Bemba, Kamere, Rwanda, Moïse Katumbi? Nani mpo na yo akoki kokonza yo oyo akosala intérêt? Bon, nayebi te, parce que bayaka kaka oyo binga aza bien, nakosala boye, nakosala boye, mais ti sikoyo makambo esimba te. Balicencie bazozwa misala te. Ti sikoyo mboka eza kaka boka kote mosusu, bato bazolela nzala, piaka nini nini. Mboka eza kaka Nzambe kado, totiaka na baprière, Nzambe ye moko aponi na biso président oyo azala bien, oyo dirige mboka oyo. Constitutionnel ezosenga biso baélection entre Bemba, Ngwanda, Moïse Katumbi, Kamere. Nani yo okoki kondima to osenga azala lokola président de la République, adirige biso na batango ekoya? Bon, nakoloba boye, bato tu wana otangi baza bato baza na bango bon. Kongo na moment oyo oza na besoin ya motu oyo akobima azwi doran ya kodirige mboka bien, et puis ya kosala ke congolais tout azala vraiment à l'aise. Tolingi mokonzi moko azala moral, impartiel, non azala mpe amené na sentiment ya humanisme. Mbemba vraiment, c'est comme un terroriste là. En tout cas nayebi nanu te, tomeka mpe mosusu bakoya wana, totala mpe nano baplan d'action politique na bango, tomeka topesa bango chance. Kaka bakombo toyebi, toyeba na mabe ebele. En tout cas y a pas émergence na bango nyonso wana. Là vraiment na vie na ngai nayebi te na misusu. Oza na motu ya position ya parti to ya parti? Bon, naza moto ya parti te. Naye nalingaki président Kabila. Olinga président Kabila, mais mandat ne quand même ekomi na suka. Mandat ne ekomi na suka, toza na choix te. Mandat ekomi na suka, mais Nzambe atinda biso kaka président. Ozondima te ke atika mpo mandat ekomi na suka? Oui, naondima. Mandat ekomi na suka, sika osala nini? Ya lokola omemi zemi tititititi 9 mois, olobaka obota so eza te. Mpo na ngai, Okopropose. Biso bacongolais tolukaka motu oyo tomoni aza capable ya bien, totya wana mpo adirige biso. Wana vie na yo. Ouais. 2016 eza précoce trop, hein. Je pense pas na baorganisation na bambongo ndenge osenga, puisque pouvoir ezalaki en place esi ebafouaki déjà, basalaki déjà ke abi haute trahison, puisque bazalaki na calendrier bien précis, bayebi comment ça se passe na délai boye, na délai boye, na délai boye. Bango bafoue déjà calendrier. En tout cas, je ne pense pas. Malgré nalingaka ye, mais mandat esili, fatika ata obandela ata mbala nsima. Président Kabila, président Moïse Katumbi, président Bemba Bemba. Ngwanda. Pardon? Président Bemba, président Ngwanda, Kamere. Bon, mpo na nga vraiment, bango tu baza na bango bon, bango tu baza bon, mais sauf kaka que biso bacongolais tolala nde susu te, autant tolalaki, balalaki biso. Mais pour la prolongation, en tout cas, en vrai dire, tomeka koaccepte yango. Okondima nani aza adirige transition? Wana nde vraiment nayebi te, parce que nayebi bango malamu malamu te. Tomona bango kaka ba TV, tovanda na bango te, toliaka na bango te, donc eza kaka likambo ya Nzambe. En fait que na ntango tokomi, congolais tout faut alamuka. Tozala éveillé. Tozala vraiment éveillé, parce que motu tout aza na besoin ya épanouissement. Voilà. Ya évolution. Toza na besoin te ke tozonga na nsima. Biso bacongolais na bacongolais diaspora oyo baotala nga, napesi bino mbote, motu botala nga, toza na besoin sauf ke toluka motu moko ya bien oyo akodirige mboka oyo, po jeunesse oyo lobi ezoya ezalaka. Soki na transition, neti nga na part na ngai nayebi te, na part na ngai nayebi te soki bakomenga ata mosusu bameka kozongisa ye. Totyaka na baprière, mobulu ezala te. Ta nde tokufi ebele, tokufi lokola basoso, tozosenga kaka kimia kaka. Oza pour baélection na 2016 to te? Naza pour baélection esalama. Merci. Surtout bamo ya Tshisekedi ezozala trop respecté. Ah non, bien sûr, mais ye mpe ndenge aza, naza aza parapluie ya mwana, nazoyeba te ke malgré azosala bamanœuvre nyonso wana pour ke wapisone mwana na ye, mwana ne apromete biso na nini, ke soki azalaki vraiment un bon politicien, akoki kozala na baidéologie lokola baNelson Mandela na age na ye, aréunir bango na mabe na malamu, ayeba komettre sur la table, ayeba ndenge akoki koéquilibre entre les deux camps. Mais par contre, ye vraiment ndenge azokoma mouvement yango malamu te. Mokolo aza trop sage, akoki kokumba bongo. Bonjour bandeko na nga nyonso, mes frères, mes sœurs congolais. Tala, restez connectés, kozape te. Oyo bomoko ya mboka. Site mibale te, kaka moko. Parce que Mobutu aza pouvoir na rébellion, Kabila le père mêmement, et mwana mpe aye azalaki pouvoir ndenge moko. Ye nde sikoyo toye kovote constitution na ye ensemble. Sikoyo Kabila asali déjà deux mandats. Sikoyo na tant que Souhait na ngai ezali tomenace mpe te, toza trop vite na besoin toluka tokende na badialogue moko boye kozala spécifique oyo komema biso na ndenge moko tozomona tokende na procédure ke Kabila akozala te. Kabila boye ozomona me bamenace wana, jusqu'à présent ye aza koannonce te. Depuis mandat ebandaki, deuxième mandat ti deuxième mandat, aza koannonce te. Ozomona, c'est ce qui est mal. Ye aza déjà corrompu, aza corrompu. Dialogue esalami, donc c'est pas un dialogue, c'est un monologue, puisque bapréalable nyonso aremplir te. Il y a des prisonniers politiques, il y a ceci, cela, il y a donc respecté te. Union européenne, c'est corrompu. Merci. Tant que vrai congolais, oza pour élection na 2016 to te? Non papa, naza na besoin élection esalama na 2016. Oyo bomoko ya mboka. Moko ya mboka oyo. Bomoko ya mboka. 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 Kitoko. Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Elenkano. Pa Popi, moto kibala alobi, botalaka bomoko ya mboka, merci.